Manike ata azalaki Kardashian alingi azwa mobali na ye. Tinda akebimisa voice que non balingana mibali bango na bango. Mais naoloba yango Manike faites attention. Keba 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 oza mama mokolo tokokebisa yo te mais buzoba na yo esi eleki omoni na poto esi babaya yo na buzoba na yo babaya yo balingana bango su yo te et puis ata so balingaka yo yebisa bango basengo traitement nao ya po na yo nao ya nzoto. Oh, Fifi moto amemela biso Manike. Et puis Fifi ntango ayaki na Manike, moto andimaka ne Manike, azali ata grâce te moto alinga ne Manike te. Omoni nga Flore Makinisi, lelo bato bakantiaka aza Kardashian, aza Kardashian te. Flore Makinisi aza moninga na nga. Ah bon? Mais Bercy déjà azalaka déjà brutal. Et puis naolobaka Manike aozwa audacité ya koloba n'importe quoi. Mpona ba Fifi nde bapesa ye occasion wana. Mwana interview lelo bakangi ye. Mbote mingi na ba internautes nyonso to bazolanda nga na minute oyo wana eza oyo ya bino Laetitia Meta immortel fille ya Bible ka nde nalobaka nde bozomona nga pembeni awa kala mingi te bozo découvrir invité oyo naza na ye pembeni ma nazosala bino rappel na image oyo bino na ba image oyo bino bokomona na kati toza awa na commune ya Ngirungir toyaki esika wapi kotala oyo ndeko na biso na nkombo ya maître Richard oyo autaki kotika biso oyo ezalaki na mwa erreur moko ya mokie ka nde toyoki ka ndenge touti koyoka vraiment esalamaki ndeko na biso Richard auti kotika biso yango touti na kati kozwa ba image kuna tobimi libanda tozobeta mwa masolo na ndeko na biso na nkombo ya Mania. Mania, bonjour. Bonjour. Mania, tomonaki yo na kati kuna toyebi ke obotana ndeko na biso Bercy mwana mais tomoni yo na kati kuna na kati kuna tomonaki mwa bato mosusu ere oye basali leroy mwa kobude mais mosusu tomoni bayambi yo relation nini ozalaki nango na famille oyo ya ndeko na biso Richard? Ouais, relation ezalaki bon, famille nde tolobaka famille eza monene, misusu bakoyeba nga, misusu mpe bakoyeba nga te, mais ba vrai vrai omona ntango bangi basala mwa nungunungu wana, omona ba vrai vrai babi te botika mani avanda oyo aza famille déjà. Donc eza kaka juste kaka kosolola bien, kozala bien na bato, c'est pour éduquer aussi les d'autres personnes. Soki oke libala faut yeba nde nini ya kovanda na bato, même na bato ya quartier. Donc c'est un peu ça. Donc bino bofandaki vraiment libala na ndeko na biso Bercy, bofandaki na ensemble pendant ba année wana nyonso? Non, libala eza kaka langage tolobaka kaka ke non, kofanda déjà ensemble na mobali ezalaki déjà, eza déjà libala. Tu vois, pour nafandi na babokilo, nafandi na basemeki, nafandi na ye mo mobali, donc ezalaki bongo. Tu vois, omoni bo étaler vie na nga quoi. To étaler vraiment vie na yo te, eza vie ya star. Tika na biso ke eza vie ya star parce que star bazalaka na vie privée te. En plus si bino ba Kardashian boa ba star, tomona vie ba Kardashian, tomona vie ba Kardashian bazala vraiment na vie privée te, vie na bango nyonso basalaka ezalaka étalé vraiment na média. Ntango nyonso bozalaki na ndeko na biso Bercy, azalaka ko se comporter ndenge nini par rapport ya ba dire oyo toyoki bato bazoloba mpo na ye? Comportement ya Bercy, bon, soki toyebi kochanger, kochanger kaka mokie, mwa différence ya mokie, mais Bercy déjà azalaka déjà brutal. Makambo ya Bercy nyonso ezalaka kaka na brutalité, même kokumba motuka nde ezalaka toujours na brutalité. C'est pour ça yango tolobaki baerreur mosusu eyaka na bacomportement na biso moko. Ozomona, omonaka ata mosusu eloko wana nazalaka na brutalité nango, un jour mpe kokozenga problème na vie. C'est ça oyo tokobenga yango ezalaki brutalité. Po ntango bakendaki, basali bavie na bango, bameli babière, basali banini, po motu déjà, ntongo déjà ozalaka déjà nzunzu, soki eleki ekomaka mabe. Oyo tobengaka na bana misusu, bamono nzunzu makasi bo azalaka ndoki. Ozo comprendre? Sikoyo na ndenge na ye, sikoyo ndenge azalaka déjà nzunzu, ale amelaka su babière oyo amelaki kuna, toyebaki te. Donc eloko wana esalamaki sous les effets. Alobi ke ezalaki ye moto asalaki yango te, ezalaki par erreur, esalamaki ya mutu mosusu nde azalaki kokumba. Mais yo oconfirme ke ezalaki ye moto ande kokumba, azali na volant to te? Te, nakoconfirme te, parce que nga azalaki te, nazalaki te. Biso tozalaki na famille. Nayaki no na famille premièrement mpo nalakisa bato ke non, na ye na ngai na matanga, naza na problème na famille wana te, tu comprends? Depuis de deux toyoki awa ndenge suite, ndenge makambo yango elekaki, parce que nga mpe nazalaki te, nga mpe nazalaki na nga te. Nani meta, tu vois, omoni, bocontacte nga kaka parce que boyebi ke no tosala mwa fui moko boye, yango wana bocontacte nga. Soki nazalaki likango moko boye, naleka inaperçu ndenge bolinga bobenga nga boye te, bonga bofandisa nga nde naosala baémission oyo te. Et puis naza obligé toujours ya korépondre, parce que aza mpe motu navandaka na ye, ozo comprendre? Donc nalobaki ngo déjà na baémission. Bercy déjà naki moto ya mabe, azalaka nde moto ya mabe te, azalaka moto ya mabe te. Nde tozoloba kaka, moto mosusu courage ekoleka, asangisi na oyo ameli, esali sous les effets, omoni inconvénient nango. Merci. Mais komona mania mania, komona okoloba boye, vraiment neti nga ekamwisi nga, ekamwisa nga vraiment te. Mais neti bafans ebele mpe koki kokamwisa bango, baoyo batalaka yo kaka boye, c'est parce que komona apparence na yo, na façon na yo, na badires na yo, ndenge olobaka na écran, vraiment na oyo ozobimisa lelo, on dirait eza deux personnes différentes. C'est ça, vraiment. Ah, merci. Yo oza ta nayebi te, même bafans na nga, totalaka bacommentaire, totalaka bafans na nga mpe balobaka bongo. Donc eza ngai Malika oyo omoni nalobaka à chaque fois. Omoni, esprit babotama nango. Omoni lelo, tata, ndenge bainternet boye, tomona bato mosusu baoporte baesprit na bainternet, bayebi ka oyo fona kota eka esprit. Mais ce que esprit babotama nango, ocomprendre? So to mosusu olandeli bahistoire na bafamille na biso, to mosusu na ndokola bando obundisa bakasa bango mingi, ezalaki baesprit, ezalaki baphase, azalaki mobulu na kesi, ezalaki baesprit, ezalaki baphase. Ozo comprendre? Oyo ezalaka kati na ngai, me mobali na ngai aloba na nga wana richesse cachée. Mobali so atali parence no boye, ta mosusu akoapproche yo te, mais soki aye envers yo, adécouvrir mama mosusu. Je vis comme ça. Donc la beauté d'une femme mpenza eza mpa na yo. Kotala la beauté d'une femme ezalaka extérieur na ye te, ezalaka nde kati na ye. Donc yo vraiment eza bongo? Eza kati na ngai. Kolanda te Malika nafinga bato, Malika nazalaka boye te. Na nanga nde na baesprit nanga ebele, so namoni bétise, natelemela yango. Ok, merci beaucoup. Sikoyo tongi toyeba, bafans no balingi bayeba, bakardasha baza kaka ensemble to baza ya kopanzana? Meta, omoni les Kardashian epanzana, epanzana te. Neti ye mani naoklike toujours na Manike. Omoni les Kardashian epanzana, epanzana te. Manike moto ayaka na idée ocréer les Kardashian te, ozo comprendre? Et puis naolobaka, Manike aozwa audacité ya koloba n'importe quoi mpona bafifi nde bapesa ye occasion wana, ozo comprendre? Fifi moto amemela biso Manike. Et puis Fifi, ntango ayaki na Manike, moto andimaka nde Manike azali, eza ta grâce te, mopaninga nde Manike te, ocomprendre? Mais bino nyonso bolakisaka ye bolingo, boyambaka ye. Tolakisaka ye bolingo. Aza motu, motu nyonso azala na baerreur na ye. Nde toloba sikoyo, motu nyonso azala na baerreur na ye, aza na bolamu na ye, eza mpe na baerreur na ye. Mais neti Manike, namona bolamu na ye, namoni ata bolamu ne moko te. Namonaka baerreur na ye, namonaka kibuzoba na ye, kibolole na ye, ocomprendre? Yango nabaki Manike na kodémarre, nasala baépisode, trois épisode oyo nasali na bino eza bapremière. Bobenganga ata après 2 semaines, nasala deuxième. Sikoyo baninga nyonso to bazoloba te, pourquoi kaka yo nde olingi os'en charge na ye? Naoloba mpo na intérêt na ngai, mpo na intérêt Magali Congolo Black China, naoloba mpo na intérêt ya Josepha Chako mon ami, naoloba mpo na intérêt moto mosusu te. Mpo ntango déjà boovanda baninga, tala meta na opesa conseil. Omoninga, omoninga Flore Makinisi, lelo bato bakantiaka aza Kardashian, aza Kardashian te. Flore Makinisi aza moninga na nga. Ah bon? Ozo comprendre? Ah bon? Nga nayebi ke Flore Makinisi nyonso bakizaki babiki aza Kardashian. Non, Flore Makinisi aza Kardashian te, aza moninga na nga, ozo comprendre? Aza moninga na nga banda na ye internet oyo tobanda tokolo, tozala na Flore Makinisi, asola mpe na bato ya poto, ocomprendre? Maintenant nakanga ye tata mosusu ke no moto ya poto abenganga mpe ke no fille wana kosaka nde miso ata abomaka yo mpo na nini. Toza entre nous. Omoni, omoni eloko esali faillite na les Kardashian eza bahypocrite, bazalaki ebele bahypocrite et puis baorgueilleuse. Or kutu baza bamapapa, tu comprends? Baza bamapapa. Omoni nayebisa ngai, nayebisa toujours bana Poto: boya Kini, boya Kini, bovivre biso moko moko. Ocomprendre, eh? Bolandela biso de près na ndenge ya propreté ya nzoto, bodécouvrir ebele, boyoka bankele. Ocomprendre, eh? Internet yango mpo bobebani to ndeni? Tobebani te, tobebani te, mais naza kos'adresser na mutu oyo azalaka na comportement soki bafani na Poto babengi ye, atongaka baninga. Ozo comprendre? Eloko epesi nga kanda yango mpo nayokaki ka voice ya oyo batongaki Josepha Chako, mais lelo nayoki so ya Magali Kongolo nde batongaki Magali Kongolo. Mais non, na ndenge baesprit boye, na ndenge bafasi boye, baotelema te. Omoni so nde tosala boye, na ndenge baesprit boye, namoni motu moko kati ya kuna boye, na okata émission na sote, nalandi aobunda te. Ocomprendre? Aobunda te po moi nde toya internet oyo boye, toya na maloba, toya na mosala, toya na baforce, mpo bato mibele bayaka mpo baporte baesprit. Mais naoloba yango: Manike, faites attention, keba, keba, keba. Oza mama mokolo, tokokebisa yo te, mais buzoba na yo esi eleki. Omoi na Poto esi babaya yo na buzoba na yo, babaya yo, balingaka na bango su yo te. Et puis ata so balingaka yo, yebisa bango basengo traitement na ya po na yo na ya nzoto. Oh, boloposo na ye couleur, mais couleur na ye mo moto apréféré yango. Mpo na oyo ya nzoto, Manike ata azalaki Kardashian, alingi azwa mobali na ye, tindaka ebimisa voice ke non, balingana mibali bango na bango. Tolingana mibali biso na biso. Nayebisa Manike, tolingana mibali na biso na biso. Akende atanga bakombo ya bato bayebisa eke balingana mibali bango na bango. Manike ayebi vie na nga te, Manike ayebi vie ya Josepha Chako te, ayebi vie ya Magali Kongolo te. Non, ayebi mo bavie na bino parce que ando ozala na bino, bozwaki to ya ozala na te. E Manike soki azala na Kardashian, c'est que basalaka les Kardashian entre ye na Fifi kaka, les Kardashian Manike na Fifi. Vraiment. Bandosa bateleke te, bango bango mibale bandosa baémission na bango bango mibale. Donc les Kardashian, elle, Fifi si wana na Manike. Sikoyo fondatrice ya les Kardashian ezalaka nani? Te, fondatrice ya les Kardashian wana nayebi si oyo eza na deuxième épisode. So obengi nga wana, tonolinga na démarrer sikoyo Manike na deuxième partie. Donc oyo eza lokola première oyo partie. Eza première partie. No, naza koavertir ye, so atiki te, boyoka, bolanda biso ntina bacaméra partout, na okeluke na babandani na banganda nyonso. Donc c'est que bal'autre là baleki na bango bino, mpo bango tomonaka bazalaka soudé, bazalaka uni, mais bino eza kaka boye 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 boye. Etunanga nini? Toza bato yango nayebi dauti oyebi biso sikoyo kolinga tovanda na ovivre na hypocrite. Soki ovivre na hypocrite, hypocrite aza lokola ndoki, aza lokola mpuku. Donc tobenga bango bampuku mutu. Ocomprendre, eh? Hypocrite, faut asala attention na mutu oyo na otanga nkombo te, mpo soki ainsiste na odénonce nkombo na ye mpe na kosan charge na ye, et surtout mpo na masa na nga Josepha Chako, na olinga te. Olinga te mpo fanda na Josepha Chako, c'est normal. Oh, nalobi e Magali Kongolo, ngai nakolonga mpa Josepha Chako, nake vanda na ndako ya mama Josepha Chako. Nga nakovanda mpa Josepha Chako mpe te, nake vanda na ndako ya mama Josepha Chako, navandi mpe. Oh, kovanda mpa Josepha Chako, eske nabi etalanga no nde naza mpe na boye, nakovanda, nakozanga esika ovanda to nakozanga mbongo afuta ndako. Lancer message wana na bafani baolanda, otala caméra na biso, répondre. Ocomprendre te, meta nayoki soki okanda, nayoki kanda nde sikoyo na question wana, mpo na linga so na expliquer moto likambo, fa tanga na elongi yango na otala o. Natala nde sikoyo. Bafan, répondre bango mpo bafan mpo baza kose poser baquestion. Josepha Chako aza famille na nga, aza ndeko na nga. Ocomprendre? Na ndenge mosala, le vrai nde nakotisa Magali, Magali Kongolo, mpo sike na trouvaille aza vrai. Ozo comprendre, eh? Na trouvaille aza vrai. Yango nalobi vraiment, vanda omoni, eh? So omoni bato baza yo kasi te, mosu nde botangela biso ekipe nini, toza bato ti place tout, mwasi mibale, 4, 5 basangani, baproblème ezangaka te. Tobomana toujours, baproblème ezangaka te. Tozalaka toujours mwasi na mobali, kutu baobomana. Okopa bo biso bacamarade. Tozanakoma na question na yo, nini okoma na te ya biso soki ezoyokana, mpo neti ngambo na motema mokuse, nalingaka na supporta te moninga oyo asala moninga mabe. Ocomprendre? Nde toyei kodécouvrir bamessage oyo baofinga Josepha Chako. Ocomprendre? Tozala bato. Mais moto afingi Josepha Chako, moto so afingi Magali Kongolo, eza quand même, eza quand même Manike te. Oyo na oloba eza ya Manike te. Siko Manike nakomi na point na ye, mpo azwi audacité ya kofinga, mpo azalaka na bango. Ocomprendre qu'hypocrisie eza mabe, eloko epanza les Kardashian. Ocomprendre? Donc bona bino opanzana, ok, mais nga posaki yo question mpe na bopanzani. Yoka te, yoka, epanza dégradation, c'est-à-dire que non, eza na baoyo topréféra bazala te. Omoni Wenge, Wenge, baclinton baya, baFerre baya, baFerre bakende, bajide te bakende, basexe mabela bakenda, mais bato baya kaka, tobinaka kaka. Ozo comprendre? Cela veut dire que non, soki tozotambola lokolo moko te, vome tokabwana na place mabe eya. Ozo comprendre? Na place mabe eya, vome tozala nini, tozala mosika mosika. En dehors ya caméra toza na biso bonjour, bonjour, bonsoir, mais na niveau ya caméra nozala na yo te, mpo na caméra mokili etala biso, mpo to etala biso nde tofandi toseka. Mais so boke na bafani na bino, babengaka bino, bobandi ofinga baninga, bafani bamona biso bazoba. E moko ofandi, bafani bo yo kotelaka, yo kotela ye mpo ya nini? Maintenant oyeba te ta motu mpo ani fani aoloba na nga bongo. Nzoka nde bafani bayebaka nini oyo basololaka na biso. Bafani bayebaka quelque part mpe, bafani nde bazopanza biso. C'est ça, nalobi boye kaka, bafani wana mpe nde bapanzaka biso, bavrai fani te. Omoni, bavrai fani, nalobaka, moni neti Wenge BCBG, Wenge BCBG, ntango bamusicien bapipi yu bayaka, bamusicien mike mike bayaka, aloba nini? Longola banani oyo, longola bajidel, longola banani oyo, bashai ngenge, kotisaka bapipi yu ji baboya abeza orchestre na nga. Soki bino boya koexige nga nakotisa bapipi yu, nalongola bajidel, seke bolingi orchestre na nga te, seke boya bavrai fan na nga te. Papa Cherado bango, ozo comprendre? Bref, ane lelo badino baya na nsima, bashai ngenge, mais badino bakenda, bashai ngenge batikala nde bayolonga après. Ozo comprendre? C'est ça. Soki les Kardashian tozotambola lokolo moko te, esengi topanzana, il faut tokabwana, mpo toza même moral te. Oyo kuna otongaka moninga, yo kuna otongaka moninga. Yango nalobi, na trouva Magali Kongolo aza vrai mpa na nga mania, mpo nayoka te mokolo mpe nayoka na olongole pembeni na nga. Tu comprends? Okay. Yango nde esalaka force ya bato bavivre, bazala longtemps. Na biso presque na suka, mwa message okoki kolance na bafan nao, na public oyo bazolanda na minti? Oui, na olance ka appel eza en tout cas vraiment merci na bino mpe presse mpo nasengi mpe boaccompagne nga meta na famille ya Richard Mbata. En tout cas vraiment bino poto mobimba boyebi, Bruxelles, partout, partout dans le monde boyebi déjà oyo toza nango, toza na matanga, tozolandela toujours baprocédure, toyeba ebembema mokolo nini, bakunda mokolo nini. Bozala toujours, bozala toujours baimage kaka ndenge ezalaka. Donc en tout cas, Manike, luka oarrange mpenza badefo na yo wana. Nayebi ke bato bayebi kofingaka na yo, mais nzoka nde biso mpe baninja mpe toza. Soki oza Rambo neti nga na ninja. Donc naopesa mbote na vie na nga JB Kumaluta, les jeunes millionnaires, Lix Pereira, Aristote Kitambala, esopa bino ya basilengi, Mimiti Keva, 1000 check, Marlène Kasanga, 10 000 esprit wana oyo ya nga yaya. Donc napesi bato tu balingaka biso mbote. Magali Kongolo, Black China, Joseph Chako, mon ami, tu me manques. Babi mikolo toyaka na jouer les ballons, soso jouer les ballons. Donc ye nde kande tosoutenir mikolo. En tout cas vraiment napesi, après awa toa na soirée, hein, soirée papa de Tumba. Donc c'est un peu ça quoi. Ok, merci mingi, vraiment merci mingi na bandeko nyonso oyo vraiment bolingaka ngai. Nayebi ke bozalaki ebele mpona kolanda vraiment émission oyo. Ngai vraiment nakoma okende na ngai vraiment na suka. Pardon, ya Willi Musheni, Koda Mboka, vieux Serge Kasanda, Serkasi Muta Mbongo depuis époque coloniale, BG Bilaou, les Katangais les plus suspects. Donc napesi bino tout mbote quoi. Eh, merci mingi vraiment, bambote na ye nayebi ke ekokoma vraiment wana. Lisusu napesi bambote mingi na Bieme Okuka la Parisienne, Bieme Okuka la Parisienne. Nabosani te babi Nathalie Kalange, mama bonheur, femme légitime ya Bill Clinton. Wana namoni lisusu babi toza na bébé Binat, toza na bébé Biliane, toza na bébé Bilif, toza na bébé Bilson, Bilson Piana. Vraiment napesi bino bagros bisous. Napesi mbote lisusu a ma maman chérie, mama Biomba oyo ya faculté de la sape. Napesi bino nyonso bambote wana. Namoni swabi Madongo Mala Patron na Madongo Mala Patron na motema ya Fioti Ngoma, napesi yo bambote mingi. Nabosani te mama Misha Misha, hein? Le pouce du chef, madame Misha Misha, babi e mwasi boss, aza boss. Napesi yo mpe bambote mingi esika oza kolanda nga na moma oyo. Na nsima caméra tozalaki vraiment na Garnet, Garnet nde azalaki na nsima caméra. Vraiment nga na bino, tokutani na bino na prochain numéro. Bye.